To lobake soki trahison ça na mboka ezalaka ndenge wana kwa omoni mundele azobate mundele lera yaki na Congo il fallait bake capitale à Congo liboso linga ozala Luluabour oyokaka ngo so balongola capitale à partir ya Luluabour bakomisa na Kisasa eza pona trahison ndenge toza awa kolabo muluba ya lakati ozomona balingi donc nyoso to koleka balingi nde bapakola biso buzoba po bazwa komba na mabuku biso tout obima bakolabo ndeza tobima bakolabo basali ba DVD ba blog ba voice eza na kata banini ke bakende pa banozi bazwaki mbongo nini ya ibo kendaki bozwaki mbongo mais elo comme sangai elo Kabila to ane kaka boye omoni longo de polo na latina noza kaka boye ba polo mbasa sa ngwa zati ya mbasa sa pa kafela bunda kana ndenge na ye mais na lesa bino soit disant ba combattant oya côté tribal oyo ya ba tribalisme oyo ya nini oyo bozo ya po taki ba combattant biso ça soit parti politique te biso bundaka le peuple au pouvoir people in power so bolingi boso la kana bino biso za ba combattant to bandi combat ya kala to ya merci beaucoup chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci toujours parce que vous êtes nombreux en train de suivre à travers le monde votre émission Shotsan avec votre homme serviteur Yannick Wenge Motola Bunzambe, Motola Tonda Kibunzambe. Vous savez bien, cette émission c'est votre émission, une émission divertissement, l'émission qui vous permet à découvrir de toutes tendances confondues. Ici nous sommes à la fois ici, tous partout, nous sommes à Cape Town, nous sommes à Johannesburg, nous sommes à Polokwana, nous sommes à Durban, partout. Il s'agit en fait numéro la biso yonde bogozo biso nous sommes ici déjà à Djomu to ka mbilinga koti to na combattant bana makanda par rapport à la concert aux obeta mon afou d'ici ba mission aux obeta afou d'ici par rapport à mbele na Congo donc kanda eza makasi kanda eza makasi benga Yannick Wenge koma o kama kamune eza vraiment ruinda ya ona ko zabango to na parc awa parc ngo na éviter ceza bisuki na Durban soki wapi na ebina ngate to na rapona tous la bino ba information et pas ba combattant. Tous en paraphélie, tous en papa awa. Bonjour paraphélie. Bonjour. Bonne santé. Calme. Tout le monde est là ti Kabila Masgo na lamba na balobi bino ba combattant bolali mabe na habité. D'abord ingeta d'abord partout tous les combattants dans le monde. Bozomo na puis boyebi au combattant ça la carte d'Afrique du Sud, tiens la Moussa Bamboka, à la Moussa Blue Fontaine, à la Moussa Dirban, à la Moussa Pumalanga pour président Acha à aller à Oté. Tout la Moussa Bamboka belé partout, à Cape Town Park, partout boyebi. Mais et là comme moko, ils allaient comme la combat. Na combat na Congo. David Zanga, na combat na Congo. Tout na combat après toujours na combat ngo na kasi combat ça le Congo. Ah. Combat on to na Congo. To ye na bino ti to banditi na lobaki na bino awa papa Titia kufi to tikali ba kufene. Na baki na bino na matanga na isalama kiawa. Preuve ane bino moko boneki matanga mususu awa oya ba docteur Vangu basalaki. Oya IDPS o to yebi ya sa IDPS o isalama ki awa. Matanga mususu basala la faux biso combattant to dépendant la parti politique te. De dépendant na côté tribalité to dépendant kate que on a été côté o te clan moko boye la combat pour esa na soki nini to vanda pe to mona ki to sali matanga bande ko musu ba mona nité ndenge nini to vanditi to sali matanga ici to sali abe mini 3 jours to sali à place to sali yozo tout la place wana à to la recreation center. Ya place osaki matanga ya jiti tosaki matanga awa ya place osala matanga na kati ya salle na kati ya salle tosala pendant 3 jours tosengi abe mimi posoki père aye abande kosambela epai ya abe mimi epai ya abe mimi tosengi abe mimi alobi akoki kosala messe te akosala messe place oyo ezali église nasenga biso tokende na cathédrale tokutani na baluba mosusu ya bien baluba mosusu ya mabe oyo bazoboma combat partout na monde ti na Congo boyebi bien. Merci beaucoup Yokangai. Rassemblement. Bapondaki nani azala premier ministre. Après Félix Tilom. Oyebi yango bien na mutu noti otuna ba question comme ya ona lengo ko tuna ba question ningo te na fasa mabe. Na zo fasa mabe. Naza pour la question. Yango wana bango bakei
na ndenge na bango bake kobimisa Sami Badi Bangantita na babimisa Badi Bangantita batie mais à ma grande surprise na évité ingénieur wasala kuna la Kenmer place ba soi-disant bato aner ba collabo batele makaona balubo batele makaona azala image wana ba benga oni ba moto wana benga ni tak tak ba wewa ba beta ba pimpi ba mama ba ganga biso ba luba boy kamagi mingi na lobiki mais kaka boye toze la Félix Sabima nakana nga ba sepela na mbuzima ba sepela na sepela likambo na te toze eliti poto doze Félix de pour na rassemblement et ko ya ba longo Sami Badi Bangantita ba ko tia Binoti Bala buluba ya utaki prison akangisa na bana bato ba mokoto tilo ba la prison comme premier ministre mais bato ya kota ba prison la même case ba aller la prison alors ba quel côté c'est ce qui se fait ici même ici en Afrique du Sud to comprendre combat baluba bazo mener biso wapi la luba ba kaboli bino oui na koloba ngo partout o baluba o bazo kabola combat c'est là que na yo mingi pour le besoin aux nini mingi koloba te tout ça la même comité de sages na mboko ya combat to pesa bon voter na biso za combattant sur 20 postes batia 16 baluba 16 baluba ezali li sezali ya kona oseka ba décoration baluba esalama na église ya MCC na passer nani anamuki passer mukeba bo voto to tika bino sala tika bino moko bosali kaka bino na kati bosali ni bo wimba kambu ya kona oseka bino baluba bosala motema ya papa Credo ya mama docteur Kanku ya Albert ils sont moulaya combattant adisala la Kenmer wana bosala mitema na bango en tant que baluba bosala motema teki parce que je suis muluba na supporter kaka muluba bosala mitema te Tshisekedi apona ke kolote à travailler na batu nyoso tout menga travailler qui à la lire où vont les choses biako bozo mona ke makambu combat bozo ma combat partout na Belgique na Canada kaza dozo makuna sauf que na Berlin na Belgique au monde na biso pa na nani soki chatumba azo ma combat kuna toye awa to moni pe ke kazadi awa biso pe Élysée bazo ma combat bino soka baluba finalement sikoyo to sala nini toye kazadi secrétaire ba combattant longwa a te akomi kwa Kabila siko to sala yo nini makambu o musique ebeti nana beti muziki ndabeti muziki Nozi Momba nani muluba leki leo Momba manager nani muluba Bozi Patrick leki wa Nozi Momba aya wa pas corrompre les combattants soit disant que bozalaki na ye bokanga bi photo te pour nini akutaki na banani akutaki na Jean Michel Kazadi le chauffeur l'homme na bango na iri kombote na mule bakuti na kata mutuka bela na moni bango so inoza pesa bango mbongo 70 000 boyeba ndenge boko imaginer boyeba ndenge odin boko sala et comme bino so boyeki likambuke oyo ke bakombata bali basala so boni clarté ke baluba bana katite boye o biso boye o te boye sala mate boko biko pekisa combattant a évolué to que ne marche o te bokende te marche to se utite bino banani bozali banani ya oto sabino bo stopper partout ba kombe ali izaba komba biso za ba chef combattant bato bandi komba na kati ya mboko groupe moni ba musu bazate neti ndeko die mafimbu azala voyage akoma lobi pepe kisimbi azalite ndeko fidèle kaba cappuccino bazalite banakonda bazalite po bino bakomi kozwa komba bakomi komimaona ndenge ya kibuluba mbongo ezala na compte ya banque ezala na compte ya banque tofongola compte te tofongola compte bozi passer moko azalaka pa passer Chiko kuna babeyaki na passer Peter akokaka ta koganga faya te faya ake ofongola bino compte mbongo ekote ebele soki ba 39 000 rand tine tomona te eloko moko te boyeki ba freeze compte sino sizenga freeze compte eza en anglais ke bakangi compte bakokanga compte ya bacombattant ezali na combien kaza deyebisa kaka ngai moko na biso soki bakangi yaka kojustifie aya te ti lelo papa wana yaka kojustifie aya te ti lelo lelo kaka bino baluba bokoki kozwa jibe ndeko na bino bozwaki nanu fali so opesa bino bambongo nde boliaki bambongo boyebani nde baboye bino nsima shop right boyebani ngai kaka azali nde tolobanaka te
toza binemi tolobalaka te apesaki na mbongo na butu na moi na l'air nini après bino bandeko so baluba pardon bon exemple ya ba mama docteur Kanku bino basi bon exemple ya ba Nathalie Misenga bon exemple ya ba mama Moujos bon exemple ya mbale ba papa Credo ya ba Albert petit nanga défendre le Congo to défendre le Congo to défendre te ki o moko clan moko boye o tribu moko boye pour la Congo to boye makambo na surtout merci ingeta partout dans le monde. Merci beaucoup par Feli, merci beaucoup par Feli par dans la kanda pour comprendre que non la pandite technique ça on a maintenant on vient moi baluba bebisa mboka awa kuna Congo zo kabwana kaming te Nord Kivu zo comme république ou déjà ba soupçon on zo bima déjà éviter papa réaction ezani mais merci mingi pour la parole et l'autre lobake soki trahison ça na mboka et zalaka ndenge na quoi omoni mundele azobate mundele le raiki na Congo il fallait baki capitale à Congo liboso linga ozala Luluabour oyo kakango so balongola capitale à partir ya Luluabour ba komisa na Kisasa eza pona trahison ndenge toza awa kolabo muluba ya lakati ozomona balingi donc nyoso to koleka balingi de ba pakola biso buzoba po bazwa komba na mabuku biso tout obima ba kolabo ndeza tobima ba kolabo basali ba DVD ba blog ba voice eza na kata banini ke bakene pa banozi bazwaki mbongo nini ya ibo kendaki bozwaki mbongo mais elo kamsanga na pesa mo exemple moko boyi boyebi Jean-René Golo seri moko boyokaka ke nana ye awa fere o feraya wa Jean-René abomba fere na Polokwane mais délégation quand même kendeki délégation ba combattre kendeki e comité kuna ba filmaki ba nini ba moni ke eloko moya te sa rival alaki sa rival mta filmaka ba filmer eloko moko ya été mais ko bima o ba ngoma bima Jean-René Golo azwa apesa mutu moko mi rend pour na transport na bango ezala corruption te ezala corruption te siko l'air baya ba yebisa biso pour na biso to mona ke ça normal normal ya corruption te mais pour la ni baloba bango batikolo lo bango eza corruption te po ba ebike ko ba kende kuna to ya baluba mais biso l'air to longwe awa l'air to bengi nozi l'air to comme pas nozi à le transport la bango ba bimisa ngo nini e comme corruption donc au moins problème de to za ngo yango donc ba pakola ka batu mabe po bango batikala la combat ozomona combat kufa combat ne to zala yango ete to zala ba papa belé ba mabe belé ya ba combattant ba su combattre pour la trahison eleki na ndenge moko osakana te na ngana pointe ka likamoko boye eza passe nege pakafela lobi pour na M6 nilo ya M6 oya 26 ke ya baluba 4 mususu batikeli batu mususu mais na 4 wana batikaki côté na ba combattant pe baluba bali soki DP baluba babimaki bazwaki donc elingo za 18 eza tribu moko vieux papa Tshisekedi azoya awo na aéroport tolobi foto kendo yambaye kokoma toyokoma tolobi il faut tokutana na ba représentant nini ya IDPS bani tokutana na bango tosolola ti esili mais tomona en clarté baponda na bango 15 personnes ezaka tribu moko mais biso tout tozala sima Tshisekedi ezate po asa congolais problème ezoboma na mboka eza tribalisme ekoti na combat ezalaka banda kala babanda kobundisa biso depuis Tshisekedi aki vivant so bomoni ba ONG bime belé ezala baluba brigade spéciale pour na Tshisekedi donc ebime belé babanda kobundisa biso lelo te babanda kobundisa biso oyo bakosala banini ezala makambo ebele ozomona bayaka wana na parc bayaka wana côté ya nino ya parlement na parlement na tout ba tribalisme eza osakana te okoyoloba eloko moko te mbongo nino bapesi batie na banino te Michel azwaki mbongo bakafela azwaki mbongo nana bazwaki mbongo nino biso toswaki baloba makambo moko ezwaka mbongo pa nozimwamba tozwaki mbongo nini toke kuna noza apesa 3000 rand ya transport bango bakende kuna na epa ya Jean-René Golo apesa na mutu 1000 rand ya transport bazali combien basale so ba 5 1000 rand ya transport wana ya corruption te opona bango muluba so asala ya normal kolabo muluba ayalaka te nazoloba bango clair
kolaba muluba ya lakate soko moli ba problème ezobima esaka ekolo mususu aza mongala te amu Congo ya ba donc pe ce point moko boye lelo yo bana kasai yango moko ba kasai na onte pona kasi na kata kasai ba tribu ebele baluba na oloba baluba bana 11 premier ministre 11 premier ministre 11 mais toke na bandundu ya combien 4 tokei na nini na Équateur kutalaka 3 moko wana za na Rwanda Kengo tokokipe te po Rwanda na Kivu batata poni ana Rwanda tokipe kutute toke na Katanga ya 2 mais sikoyo au moins ezali po boyeba te lelo yo batia kaka obete mukongo abimi premier ministre na Congo au moins la combat nde etonda kombe kimi komba po ndeko na bango akoti mais babunisa biso nde babanda ko bunisa biso banda kala bato bele bakima. Merci beaucoup papa, merci beaucoup comprendre bandeko kaneza makasi ta toza papa merci beaucoup papa toza kala ba combattant côté on a évité mokle zanini par rapport à la biso sikoyo na évité ngolo banini mokle pona kosukisa na kolo baboye et à liboso ezali ete biso tozala na ba combattant moni ba combattant bazala na ba parti prêté ba combattant ba ko soutenir mutu moko boye te ba combattant biso toza liti na biso ezali pona ekolo na biso Congo et à lelo tozomona ete combat ezokufa makasi suite ya tribalisme ya baluba baluba kosi tribalisme makasi na komba na mito komba ikomo kende mingi na défaillance komba kende mingi na kosila donc tozosala d'unité tozala uni biso nyonso to mpona likambo etali mboka na biso Congo na minute oyo makambo eza ebele liboso na otali koloba dernièrement na bémission awa soko mutu oyo todemi na émission oyo lelo parce que toyebi kene ezali site moko elobaka solo site oyo etelemaka mokili mobimba posa na biso ezali ete bana mboka bana Congo totelema mpona départ ya Joseph Kabila départ ya Kengo wa Ndondo toza na biso te kene lobi mpe sukolela lobi Congo na biso kita so ekote so na libulu makasi nde vraiment posa na biso ezali totelema baluba vraiment tozala uni tozala d'unité tozala makambo ebele na Congo tozo komema susu te ba tribalisme ekote so na makambo ya komba tozoboma komba alors que bato mosusu baza bénéficier yanga vraiment ya koba yango wana vraiment. Merci beaucoup papa, merci beaucoup tokoti na président Michel aza pembeni président Michel Boni. Bien. Merci beaucoup président Michel batomoni combat et kabwa en fait côté kuna balabio dans ba combattant président za raté président za facile na ko corrompre biso to ba combattant ba mi bilo ba bonga zo boya yo davite mo okolo bani par rapport à maman même Jésus tango yaki na mukilo ba boya kié ba ba mbaki pe bazali lelo tout le monde azali ko prier ka kombo à Jésus donc kuna azana tako za kolekisa makambo wana te nazali papa ya combat en Afrique du Sud olinga te oboyi sala mokili na yo tout le monde ayebi Afrique du Sud mobimba c'est président Michel nazali incorruptible oyo atie tembe ala aya na télévision ala kisanga mbongo ngai soki nga nazaka moyibi nde ba 20 oyo bakota la prison babima te na zwa plus de $8,000 $8,000 na maboko ya Ilunga o le akomi ko $8 américain wa komi ko sala lelo na Kabila ozo ko pande donc na sala kana moyibi te bato to bali mbuma oyo etelaka nde babo akanzika donc wana za ba ko discuter te donc soki oboyi sala mokili na yo voilà président ko le bani par rapport à ba comment la bino ya cité par rapport à conseil ya fallait betaki wa bino bozwaki ba mbongo comment na numéro 1 ezaki cité ya ba combattant musu ba tomboka yi mo réaction ko zango papa yango nazolo bake omoni ba combattant wa okuta bango batoni soki oyo ko bengisa réunion ya UDPS kaka bato ya bachisekadise kaka bango nde okuta na UDPS soko bengisi réunion ba combattant pire ndeti ba biso boy okuta bango pe siko baza wapi bango nde bazolo bisa komba. Merci beaucoup bayebi esika bazati moi à la fin to mo sta suka déjà na été message zani par rapport à baota na biso na yango message ndenge wana te peuple congolais asa ebi ba véritable combattant o bazo bundela mboka ngai Swan Sokoro Pakafeli Badie Mafimbo ake déjà na poto ba fidèle toza ebele ba vrai combattant ya solo ba Acha ba Francis ba Kadhafi ba Klando
moto na nga natielaka motema mpo awa nazozwa mbongo ya kosimba manduki ye nde akozala général d'armée oza comprendre mpo le peuple au pouvoir azali nde na deux branches tokoloba mingi te bango batielaki motema na dokolo lelo mouvement na bango epanzani oza comprendre mabike oyo baye kosalela bone Thierry awa nani sécurité awa Thierry aza wapi Thierry aza wapi omoni aveuglement ya bacombattant baza bacombattant te le vrai combattant peut placer à comprendre c'est biso soki nga na lobi ezala na butu eza na moi peuple congolais apesaka nga respect ayokelaka ngai ndenge nalingi napesa bango mitindo sikoyo awa bakoyoka mpe tout le monde akosatele na programme wana déjà meeting les années pour tous ça là déjà et meeting de tous organiser bureau parce que limité to comme ça nani plan wana bureau na meza organisé te to lingi dès que to pesi to organiser bureau sili bala mako to continue action. Merci beaucoup chers amis fidèles téléspectateurs comme na suka parafeli l'invité Nivolo yona président Kabila bozande nini Kabila to ane kaka boye omoni longo de polo na latina no zaka boye boye ba polo mbasa salama wazati ya mbasa salama pa kafela bunda kana ndenge na ye mais na lesa bino soit disant ba combattant oyo ya côté tribal oyo ya ba tribalisme oyo ya nini oyo bozo ya po taki ba combattant biso ça soit parti politique te biso bundaka le peuple au pouvoir people in power c'est bolingi bosala kala bino biso oza ba combattant to bandi combat ya kala to betela ngo tolo to betela ngo sete bato abeti musique eza bino ti bozwaki mbongo bozwaka na ndenge na bino kimoluba biso ozalaki te bopakonoso bozoba te mutu abeti miziki abeki ndeko na bino jime pena akobetawa nozi mwamba ndeko na bino moluba mutu alue sale nani soki meyo mwamba mutu atindi baya komona bandeko na baluba bakazadi awa na nene na keneme na sima shop right moluba Patrick Mwamba ti bakutana bakazadi baluba bakutana bato mosusu bakomata bakutana na baluba bokanga foto te poni bolakisa bato ti le bokamona mbongo boyaki nango wana po fali abeta bomonaki biso otaki marche tout marche na lutulu ya osozonga bobimisa mbongo bwana mbongo te kesi botia mbongo topesa bino bofongola compte yo kazadi yako esangaki mbongo badetourne mbongo bakangi compte eyaloba mbongo yango eza 1000 reine etikali na compte bakangaki mais mbongo ya kojustifie aya te mais mbongo eza plus de 29000 reine etikali na compte yango lelo oyo Gabi Tobanga apesa su mbongo na ye na compte te bakombate ebele bamaki mombito batiaka su mbongo na bao na compte te yango tolobala bino na bakisa awa ezali nde kobeta sete ke boyebaka na Afrique du Sud awa baluba ya malamu bazali ndenge totangi bamosu kombo baluba ya malamu bazali bato oyo baza baluba ya malamu bazali eza teke moluba nyonso tozoloba mais baoyo ya fo baleki ebele oza comprendre banda lelo ndenge tolobi bino oza na temps ya kosalaka badiscussion na bango te oyo batelemaka na parlement debout ya ekule wana baza bakombata te soki obengi bango na événement bayaka na bango te événement ya bitumba okomona bango te bamanifestation ya pamapama nde okoya komona bango alors boyebake botika makela botika kodivision makambo tu ya mabe ezoleka na kati ya bakombata mpe na kati ya Congo ezake baluba nde baza tete. Merci beaucoup papa. Merci beaucoup de la souka émission na biso. Merci beaucoup na Jules Senghor sur la caméra boss José Di Bumba. Merci beaucoup na Bettinus tout ya Alexandre là c'est ça déjà nani wenge rouge yango to pesa bango rouge basa combat la bango ya tribalisme biso beto banda combat ko to lembango te comme loka musala biso. Merci beaucoup. To ya bamboko ba 19 ans 25 ans to sala kate mais to vivaka na ba famille na bana. Merci beaucoup de la porte de sur le combat la tribalisme avec l'espoir de votre prochaine. Le peuple vaincra. Peuple